alengele te mwana lokola munta simbili ki alengele mwana boko to yoko to hopitala mama ye wabali malari hopitala na yo muruga oyo bana kisasa boye bila l'hotel muruga yakina finir commerce boko takoto kina mama ye muta boko tana ko sa yena privé na muruga pona maladi na ye dala boko to bosa ningai boko to tiki sasa utiki ndako na ngai okay koko tandaka mwashi na yo Landa malamu. Epi ni shonga na pesu yo papa. Ndengo fingi nga. Ndekuna ya mwasa ya rindumba. Oya kakisasa. Opesa kaje kumbia. Mamo ya bota kiona ribumu. Sanda ribu. Mbula sanda ribuwa. Opesa kaje kumbia. Tatana yo ya bota kiyonga iboko tomate. Opesa kaje kumbia. Nga yo opesa mbongo. Ta yoko pesa titi. Mokrimo vimana tunabino. Na somba mpango na ngai mpo na bana mpo na ngai te. Titia yana mbali na ye. Metre mbimba ya voka. Mtu metre mbimba ya pofu na kisasa. Mbali ya titia tanga klasi universite. Metre voka. Mwasi ye moko. Akimi mbali na ye. Aye nandako na ngai. Boko toyo yaki ukutaki titia nandako na ngai ya mnene. Na pese mwana nandako na ye. Desambele saru. Na bana na ye sengu. Titia tali klasi, titia teka kambongo. Yoka titia ya kambongo ipana ngayi. Mbongo ipana ngayi ya lila kata. Oya kulele andeyo. Yoka na mustela na mpoto. Mbula jo mituku mibale na misatu. Yoko mto tinda ye. Ngayi mwako mutatinda yo na mpoto. Na kaya kutika yo na libonga Brazzaville. Ukamati masho kumi na maloki. Maloki ukamati njiru kumi na mpoto. Pesa nga kumbia. Oshombela ngayi eloko nini. Mama na yo ya boti yo. Na $100 mpambo pesa yete. Oyoko pesa titi. Tika bilobalo bawa na papa. Oyoka nkana mpona mwasi na yo. Ntembe siringa na yote. Ntembe siringa na yo. Yo ringa mwasi. Mwasi mama, uringa mbali. Ngai tatana ningita. Yibusa ya bote ngai bana misato. Akotuna bana na ye. Bana wakotuna ngana mnukamboka bango. Mama, bankoko wakendojua waninga na klasi. Biso bankoko na biso wajari wapi. Meba mwini singa na foto na bino wana, na regeting mama yifu yangu, bankoko na bino wa ya ina Afrika. Na ikulela mingi, na kusepula mingi. Na yo kambala moko, ye na mwasi, baswani, ya ya na ye jean na France. Mboboko tuwe, akia kufuna mwasi na kumine, edivari kufi. Na sika kina ye mingi. Na fanda kina ngana kisasa, na hiba kina likamu moko. Na yo kambala moko, mbala riboso, boko taye kisasa. Aya kisasa afana nda kunangata afane pa mwachi na ye oya ringia bala na fanda 3 jours boko to sasa coach boko to sama ta ina pantona simis na nda kunangai ya koti ye moko mbo papa ngana iko bala ngana yo ya kanaliboma osho ye 3 jours na nda kunangai yo bota makia wa nafuta ki osamba yo lake jalia ye la ko fanda pa wa pio na fani note na lubaka na kisasa mwana ngachoka kempota kufana note lete Pour nous donner un mundi, il y a une toilette dans le quartier. Donc nous sommes dans le quartier. Semble la Martha y a kakula les jari. Donc quoi, il y a que nous donnons un mundi. Tendez que vous balancez chez nous. Mais moi, si vous en avez beaucoup balancé, Martha, donc nous avons nos connaissances. Avec le goulang, nous avons beaucoup à l'opin. Nous avons nous avons beaucoup à l'opin. Nous avons. Où y a kakamouane? Nous avons goulaté et y a kakamouane. Nous avons goulaté. Allez, Martha, bimi. Là, il n'a pas. Kanda. Kanda va kamai na. Nous avons fait un kakamouane. Aya qui n'a pas camarade. Nous avons kamai na. Na fandi. Na fandi après deux semaines, Marta a yé. Papa n'a pas dit que je suis un homme qui m'a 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 dit que je suis un homme qui Prisca. Voilà Prisca oui wan. Nga no bi d'accord. Moi si na yo wana boku bala na te. Bona nan. Moi na toka iko luka moi si. Otinde tata message. Mon papa n'a qu'au yak, c'est ça qu'au bala. Mais ça, c'est la monite. Varici n'a yé, la monite. Biloko n'a yé, la monite. Allongo langai, biloko net, moi n'a ma kango n'a yé. Net n'aï kamalari n'a yé. Toka yaka kiki sasa. Akoto kinanda kunangai. Tolaringa n'a yé. Ntonga etremi. Après tout solori. Après singa programme à ribala. N'a yé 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 Oyaika kananda ka mwasi na yo a 3 jours akoye sangali bala na kulinga yangote. Je solo comprendre papa souci na yo ezake Martin Arezela pardon papa
Martin souci na yo esa que Martin a oti poto aye oye bagi voyage te ayo briske o libala tandis que oye bitere na mwasi na ya poto bakabwani ayo bala mwasi mususu ana gishasa yo osa informe te apeso respecte. Voilà papa. Yango na boy libala wana. Na jadi d'accord kaka na mwasi na ya poto. Mwasi ya poto kutu ya tindene bon. Lobi. Moi ça potonde azo corrompre bino loti na mbongo yena mobali bakapo. Tu mbata bikolo nyonjo. Na lobi na bututo sololi. Na le mwana mwatu ana ya ya Marte a bali pisi kanga finginga yawa. Alors la finginga pamba te mobali yako tinda ya pinga ngai. Ma biska ya la sido ko bala yona Marte te. Ya la mama tika ko lekita ko finga ngai. Tika ko finga ngai po yona Marte le kola nkati na njame bolo binjame na likolo ngai na se. Mobali na ya lobi njame na se ngai te. Malobi malédiction sans cause et sans effet. Martin na yo soko bo balani. Omona nda kunanga ye, olowa kinanga yo funda ngai. Yo amonda kunanga te, nga amonda ska yo funa kate. Kende ko funda ngai. Kende ko funda ngai mama. Malobi a funda yo. Zibiska, mwasi a Mateo ya kisacha. Alobi okola ngai na pekisiri bala a funda ngai. Akende ko funda ngai. Bazuji wana ba yaina bana. Bajuji wana ba yaina na basi. Ba magistrat ba yaina bana. Ba magistrat yaina basi. Soko tata bota ki mwana aboyili bala abala mwana wana baka ndo yebu tanga mutifo yu mwesi na ya fingi ngai soko ngai na ye tomonani soko ngai na ye to sololi mkanda ya ngai lokola batu mori nga lili lisusu Marte asakori ya lobi nga na ya njame na yete mwesi na ya lo yaka nde kufunda ngai ibala na bangumi bale papa journaliste soko ibala nga na kena kimaseke balobi ke singa fami et katani nango Marte lobi bolongo la ya katine singa fami mama kati Marte kati alobi nga ite bakoye batata na yeka kanga mama boy lo pango yo weka ka buta makina lo pango yo mama boy bo mama na yeka ka mama na ye mama boy nde kuna ya mwacho ya kufinga ka mikolonyo chonku ndeka ka kuna ya mwacho ko zo sunga mtali boma mtali boma na olingote muto apesa ka bloko pa mtali boma nde wala mtali boma bingalaka muto aza posa sukula mtaliboma kwa azo asukula ema pako ma pop nde wana mtaliboma bingaraka omoni Martin le roi aza pour le masar kwa mtaliboma. Oh. Ah oui Martin pour le moment comme le mtaliboma. Ah oui. Oh. Non le bango vrai bandeko muto Martin aza le kwa mtaliboma ngai nde ngai ngande donc non pesi le roi kiss. Oh. Kwa zonga muto. Ah oui. Ngande ce qu'on a soukoulé moi mai pour mon état propre pas parce que mon kiré comprend te que azam tel bon alors ndé martel linga sala ki nga pena ko mamutali boma a boy ki sa nozo pesa ngona nenga tv lingo benga ina nenga ya police voilà papa to benga na biso yo kana biso bio tala moi bien mon kiré moi bien na bino famille a batuté même hier presque zolo ba presque continue à parler parce que c'est martel non martel mon peso ma solo mais yemi sa martel a peso histoire bien yemi sa martel boy abetolo skoli solo atiti parce que abetolo te yo za dossier nanga vas-y moi je te donne docteur la permission 100% za na dossier na yo makasa lobi yo kuto za exemplaire te ozo sala bon boulou ki ndumba pamba pamba oh prince bakali yoka ya lobi justice non au moins quand nga zo bana nga na zo la justice parce que il faut y prouver ngai bon donc ya lobi ke place na sala o lobi bien Oza l'adresse Nabiso, Martin m'a appelé son adresse Nabiso. Yo, comment rapport Martin? Ah, comment rapport Martin m'a appelé Maye, non? Voilà. Au moins, histoire à Zobin. Histoire, y'a Zobeta, ouya, Titi. Pour Martin, y'a Ebinga, t'es? Presque y'a Ebinga. Né grandi dans Citas. Mais, Dala, nana casier judiciaire propre. Titi, y'a Zofina, Nani, Nani, y'a Wap. Presque Bakali, Titi a balaki dans 26 ans vierge. Ah oui, hein? Balagna 26 ans vierge. Mais nous sommes bisous, nous avons mis balte. Vierge, n'a 26 ans dans moi difficile. Ah oui, chrétienne, mon robot, oyo, à Banga Kinzam. Non, le bango pour préciser mon kilo comprendre qui est Titi Oyo, Marte Abimi sur la télévision. Alors, bien que Titi Abomara Libala, on a Bali, ma parent n'a pas Liembo, n'a qui est Libala, n'a Vandi, Libala n'a rien à qui n'a pauvreté. C'était parce que Marte Abimi qui met Libala parce que Libala est pauvre. Non, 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 non. N'a qui m'a qui Libala n'a pas droit parce que n'a ton abomé Libala, n'a Vandi ma parent n'a. Yon ton Boma Libala. N'a ni Abomé Libala parce que ça n'a pas tenu. N'a boit qui au sein à mon boulot n'a pas Libala. Non, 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 non
yoka na ebisa yo Martin yo lobi ke not city asali beauté Titi a zo quoi sel au cola prisca. Mais non. Titi a sainte. Titi a zo se comporter bien. Mais non, mon sang tout est. Pas la mosse. N'a pas la mosse. Kako. Ti le long, on a se comporter. Là où je travaille, prisca, le quoi, Martin et Bissot, là où je travaille, vas-y. Quand tu as témoignage, moi, la mosse aux hommes, mon aou. Mère de cinq cafas qui se respecte. N'avant, n'a pas tata, la maman, n'a pas toujours se respecter. Je n'ai pas besoin de louer une maison pour foutre la rame, ils disent. Non. Comment bongo? On a foutre la rame. Pourquoi mon kilo? Mais vendu bien, d'accord, 200 dollars pour faire un vendu. Père Moukola, on a rebalé, yo, mon sous vidéo, on n'a pas prince Bakali qui est en bas qui est sous les balles. Ah oui, pour n'a pas, on a l'action qui est en Dumbat. Oh, on a besoin de quoi savoir? Je veux que yo, bimisa, on est allé. Oh, donc, on l'a dit parce que n'a pas été allé, on peut en continuer à être allé. Martin, yo, on a eu besoin de l'homme, on a eu besoin de l'homme. On l'a dit, hein? On l'a dit que nous sommes une famille et Katani boy na boy. Parce que Titi, Azo se croit nini, Azo l'axanine, Azo prisca prisca. Ceux qui ont la boy na ngai, moi si kuna boy na boy. Ceux qui ont la boy, est-ce que yo, moi c'est le bosso boy, Isabelita?